Esprit tout cet puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutwa banga ilo côté. Elombe tout cet puissant. Oh, tout cet puissant. Tout cet puissant. Elombe tout cet puissant. Elombe tout cet puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Bonjour ma soeur. Bonjour papa. Alors, est-ce qu'on a vu ce ça comme on a le na assemblée ya vengeance. Dilobani ko za nango par rapport ya nyoso oyo oki na kati na sika. Est-ce qu'on a ngeza ke komo na makambo na misu ponga za kana Angleterre na vanda awate na mona ngoka na ba YouTube. Est-ce qu'on a pende zali na ya komona ngo na misu ba prière to sala na ba YouTube mais na ko sala ngo en live. En tout cas c'est ngoza makasi komona papa Charles komona bande kwa vengeance donc ba prière o ezo sala be febele na ba via batu bande ko na sengi bino boya ebele o za na ba problème ba makambo ndeko marché te yaka nzambe o batu sambelaka o azalaki na loi azalaki na grâce siko paza na vengeance na sengi bino boya ebele nyonso zo déranger oyo yebi ya yo moko nga na ebite yo yaka kaka tia kondima no panzambe okomona oyo okozwa posa bande kona sengi bino ya mingi te ya muke oboza nango bopesa nzamba kozanga te kozongisela bino po babi liboko epesaka yango epambola maka bopesa bosunga bandeko bazana besoin ko travailler pour na mboka na biso Congo bana posa ko travailler ko kende tous les 4 ans ya Congo pour na ba prière bopesa muke fungola poche na muke oza nango pesa nzamba ozanga te ko pambola bino Sentez au message ya vengeance ndenge nini a live. Eza pena makasi ba prière to sala na ligne na moni yango live et c'est singa makasi pe na yebi ke nyonso na yaki nango ya kilo etikali. Merci beaucoup. Merci vraiment papa. Bonjour papa. Bonjour. Alors to landio awa na kati ya bana vengeance liloba nini okoza nango par rapport ya mate ya mokolo lelo pe prière. Liloba et puis mate ya lelo pour na bana vengeance na sepeli mingi ezali mbala liboso te na ya pousse nalandaka ngo à partir ya internet et tout ça na France. Bonjour ndeko. Bonjour. Otomonio awa outi précisément wapi? Nga na uti Kikwiti na babengi nga na kombo ya frère Jean-Jacques. Na uta Kikwiti na yake awa yango na yeko kutana na bandimi bazo kubondela na vengeance yango na sangani na bango na yake pepo na bondela to sangana to bondela. En tout cas matéya na bango vraiment na zalaki na ba ignorance makambo ebele a partir ya matéya na bango yango efongoli nga na zane sengo penza. Liloba nini oza na pona bande kwa Kikwiti nyoso parce que Erozozonga nous espérons que vous allez implanter vengeance kuna. Bande kwa Kikwiti vraiment na zane sengo ebele ezana beloko ebele o biso toyebaka te mais à partir ya vengeance a Kikwiti ko fongwama tango vengeance ezoya na kati ya Kikwiti botelema to tombo la vengeance à partir ya vengeance vraiment mboka na biso kende liboso. Merci beaucoup. Merci. Bonjour maman Jackie. Bonjour papa Daddy. Alors tomonio awa en train ya kolanda enseignement ya vengeance un mot par rapport ya oyo nyoso oyoki et pas mosali naza. Nzamba pambolama nzamba za béni na message nyonso ozo bimanzia mosali na ye papa Charles vraiment zo pambola bana nzambe koyoka message o moto nyonso akoyoka ngo ko parvenir ye partout o yazali akanga motema te vraiment motema fongama même autorité ya mboka bazala attentif pour na message opposé au bénir ezo kangola ezo bikisa par rapport ya tournée à ba province au moni makanisa onde nini pona ko koleka ko bondela pona chaque province ya République démocratique du Congo. En tout cas makanisa ngo eza bien vraiment soki mboka eza ya kokanga mate moya évolution ya mboka ni eza te ba tournée ya ba province wana eza likanisi ya malamu et bande ko nyonso ba kozala de partout ya ba coin ya mboka ya ba province ya mboka vraiment ba yamba message wana ya vengeance na motema ya kofungwama ba disponibilité ba moyen na bango parce que aucun na ba province wana zo senga ba moyen et papa Charles de fois moi tant que na bon moto na kozala limité mais de ko nyonso pa ya zali azoka maloba oyo akanga motema te libanda ya mboka Europe Asie Océanie partout de ko nyonso akoyoka ngo akanga motema te pour na contribution ya parcours oyo papa Charles azo sa na nzela ba province.
Merci beaucoup. Merci. Esprit tout sept puissant. Toza na kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutu abanga eloko te. Elombe tout sept puissant. Oh, tout sept puissant. Tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Iso toba bangai. Yako bonde la faille, peut-être la maboko. Peut-être la maboko. Topangolaï. Alléluia. Amen. Tola pangola biso. Abattre les biseaux, à permettre les sous de mon âme. Vous en êtes sengo, ya kolobanaye, mais merci. Kolobanaye cette fois, merci, Totatoli. Merci, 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 merci. Kolobanaye cette fois, incomparable. Totatoli, incomparable, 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 incomparable. Incomparable, incomparable, incomparable. Je vais te dire Marocco. Amen. Kembo na kembo kuna na lola. Kembo na kembo kuna na lola. Kajelo bako chanjo la kolo. Kembo na kembo, alléluia, solo to yeba. Kembo na kembo, kuna na lola. Kembo na kembo, kuna na lola. Ashelo bako yebe la kolo. Kembo na kembo, alléluia, ya solo to yeba. Metile maboko, kuna na lola. Kembo na kembo, kuna na lola. Ashelo bako yebe la kolo. Kembo na kembo, alléluia. Maboko na maboko, kuna na lola. Maboko na maboko, awana se. Bajelo bako pambola kolo. Maboko na maboko, alléluia, solo to yemba. Alléluia. Mettez les maboko à battre les bisous. À permettre tout mon amour. Bajelo bako yemba kolo. Dele mais se alléluia. Oloko mona loko. Kuna na lola, loko mona loko mo, awana se, banjelo bako pambola kolo, loko mona loko mo, alléluia, oto yemba. Maboko pona le roi de roi, jetez maboko, alléluia. Merci Seigneur. Ah, alléluia. Oh, Tobina. Alléluia. Alléluia. Ebona kemo, kuna lola. Angelo bako yembela kolo. Ebona kemo, alléluia. Oh, esengo na esengo, kuna na lola. Esengo na esengo, ezala awana se. Banana nzambe, bako pambola kolo. Esengo na esengo, alléluia. Bisoto yemba. Ebona kembo, kuna na lola. Ebona kembo, kuna na lola. Angelo bako yembela kolo. Ebona kembo, alléluia. Bisoto chanjola. Ebona kembo, gloire à toi. Celui qui garde le départ et l'arrivée. Merci.
le maître du souffle de vie. C'est toi la force de ma vie. Allez, bisoto yemba. Ebo, unanalo, alola, ebo, ebo, unanalo. Angelo, babo, emela, kolo. Ebo na kebo, aleluya. Allez, bisoto yemba. Yes. Gloire. Gloire. Ekela imaboko. Angelo babo yebela kolo. Ebona kemo alléluia. Bona pema na ye tozana eloko kopesa ye te. Wa bateli banzela na biso nini tokoki kopesa ye. Soki mitema na biso te. Soki maboko na biso te. Soki maloba na biso te. Soki ozali ko reconnaître que pema ozana yango. Eza yaye. Asimbisa yo kosimbisa. Mokolo kozala na besoin longolango. Okomi lokolo ekeko. Mouvement ezali soste. Nzete écoute bien. Bisina mai bien. Moto poli. Ce qui âme. Que l'esprit de Dieu en lui. Et longwe na yango. Nous te commis sans valeur. Ataza métis. Nous te commis sans valeur. Ataza na ba immeuble. Nous te commis sans valeur. Ataza ma yele. Nous te commis sans valeur. Ataza professeur ya ba université na ba titre. Ce qui ame na nkolo elongwe. Nous te commis sans valeur. On doit disparaître. Ba komi kotombola. Ba boaka. Ba kitisa. On doit commis na tinate. Ce que vous avez que pema wana ya ye. Yangonde sala kato kende to zonga. Yangonde sala kato tambola to loba. Yango esalaka mongongo na yo ebima miso emona betela ye mabongo pesa ye merci on a pema ya ofeli oya merci soki oyebike pema wana ya ye pesa ye merci merci mpona pema oyo tikela bana banjansi ya ofeli ya ofeli betela ye mabongo pema tikela bana na yo pema tikela libota na yo alleluya akoza pema nde bakolinga biso akoza pema nde tokoka kosala mosala na yo akoza pema nde bakobenga biso bapaster akoza pema nde bakobenga biso baprofete akoza pema na yo nde nzambe bakopesa bakobenga biso bana na nzambe papa merci mpona pema oyo opesa biso wuta na mabongo ya bamama ya kotobotama ntango tozalaka nano na forme te me yo suflaka kati na biso kobotama na biso pema wana ezokontinekopesa yo merci yango tekonayo ete toza oyo yo opesi pema pema toza nango euti na bachef de famille te euti na bachef de quartier te euti na bagouverneur te euti na président de la république te mais pema oyo tozwi euti epai na yo nzambe na bomoi meme bapapa bapota biso bapesa biso pema te meme bamama bapota biso bapesa biso pema te meme baye batangisa biso na glace bapesa biso pema te meme baoyo balakisa biso maloba na nzambe bapesa biso pema te mais pema eza kaka yo eza kaka te yo yango tozali reconnaissant à cause ya souffle de vie nde tomonani lisusu à cause ya souffle de vie nde totelemi na présence na yo à cause ya souffle de vie oyo kose manifeste kati na biso à cause ya souffle de vie nde puissance na yo kosala na ntongo na lelo à cause ya souffle de vie nde pouvoir na yo kosemeli biso à cause ya souffle de vie nde force na yo elaki biso tokumisi yo tonetoli yo osantoli yo osala yo mpona pema na ye tosombaka mpona bamagasin te mpona pema yo opesi mpona magasin ya bachinois te mpona pema opesi bana na kuna eza te ozamala mpona pema opesi libota na ngai mpona baaméricain eza pe mpona te pema opesi famille na ngai ozamala mpona pema opesi bana ya vengeance ozamala oyo bakendaki bazongi mpo pema eza kati na bango soki tokotani mpo pema eza kati na bango soki tozongi
malamu olekoli osalaka ya motoya kati na moto koleka peme eza te po soki peme ezali moto abengami moto me soki peme eza te moto akomi epafe moto akomi eloko ya pamba moto akomi kotolama moto akomi kobwakama moto akomi sans valeur mais à cause ya souffle de vie nde toza na valeur à cause ya souffle de vie nde mokili mobima bazolanda biso à cause ya souffle de vie nde bakoyoka oyo te na monoko ya mosala na nkombo na Yesu. Deko tozala lolendo te lokola Farao na Herode jina bango esuka mabe tozala lolendo te lokola bakonzi ya mokili tango aza koluka bokonzi ye wana na mangomba soki akoma mokonzi abandi kobundisa lingomba abandi kobundisa bato na Nzambe alingi lisuko yoka verite na matoi na ye te Nzambe akomi ennemi na ye tozala lokola bango te biso topona nzela ya Nzambe ya les bons pères ya les bons dieux de konangai sans te mentir po mona tongwa lelo eza ye secret ya butu esimami na maboko na ye secret ya kolala pongi pe kolamuka na maboko ya nani ya ye de komoko bamemie na hôpital nini alali na butu mpese koti ye na litoi mpesa koti na litoi aboyi kobima bake na hôpital minganga mosusu balobi fo to opere mpese na litoi azopusa na avance soki azotuta tempan moto azoganga ndeko ntango olalaka nani abatelaka matoi na yo matoi eza te lokola misuke soki olali ekangami mpo eloko ekota te ezali polele okolala mpe monoko polele zolo polele scorpion akoya mpe akoti asui mpesa akoya mpe akoti na zolo aboyi kobima bato na mobembo mpo bakende bazonga tolongwa wa kikwiti Kasai na motuka kaka awa seboleki menkao motuka monene esali accident ya monene bamanioko epanzani bandeko wana tango bamati soki wapi soki na Chikapa soki na village nini babando ya balobi toke koteka manioko wapi na Kinshasa na bato zolo bamanioko eza na nzela ya koyiba bazoyiba. Je voulais te dire tout simplement que pour mon une minute etikali des secrets ya nani ya Nzambe ndeko lamuki na mwasi na yo na bana oboya kopese merci ke to lamuki na makasi na biso po lobi to liaki po to za na France na Londres po to za ba kinois te pema na yo secret na ye circulation ya makila na nzoto secret ya nani ya mkono tozo pambola Yesu deko na ngai soki pema na ye longwe okomi epave deko na ngai nzoto yo somona soki ebeli ekomi epave soki nzoto ezwi paralysie ekomi nini epave bamivuma nyonso bandai kosala mo lisusu te nazolinga ntango tozopesa merci bisika azali asepela alobake wi nabatelaka mwana na ngai oyo na ntina napundelaka ye na ntina nalongisaka ye na ntina tala ndenge azokomisa ngai oyo azwi paralysie nkolo aloba wi ye pene azwi paralysie ya solo mpo maboko na ye abetelaka ngai te maboko na ye ezaka mpo na masanga ezaka mpo na bakene ezaka mpo na kotanga mbongo munoko na ye ekumisaka ngai te ate ezwi paralysie etali ngai te oyo makomi elobi ke liwa ya moto mabe ezalaka lokola fime oyo batiaka na ndunda
ndeko nazolinga bisike lombe nzambe ya vengeance azali abetela kayo tolo epa ya banjelu ke banjelu botala soki awa boyembeli ngai te tala kuna na se ndenge bana nanga bazosala nini bazopambola ngai bazoaklame ngai yango zoloba na ye papa oyo naza eza yo soki nazotambola eza yo soki nazoloba eza yo soki nazoyoka eza nani yo soki tokutani lisusu na mokambe na biso eza yo soki natala ntango tolalaka pongi bana balali papa alali mama alali moto na moto akei tokoya kokutana ka nzambe akolamusa biso donc entraîneur ya pongi na biso eza nani nzambe betele maboko pambola ye pesa ye merci papa pambola ye lisusu na tongo na lelo parce que kolamuka na biso eza de yo nkolo sekre ya bomoi na biso eza de yo sekre ya kozala na biso eza de yo sekre nkolo esimba mepai na yo na pamboli mpona tongo na lelo na pamboli mpona oyo ozali kosala na pamboli yo mpona oyo ozosala na bomoi na ngai papa po ete yo nde mpona lamuka ezali yo pobana na nga balamuka ezali yo polibota na nga elamuka ezali yo potokutana na tongo ezali yo okosangana na tongo oyo ezali yo sekre ya kosangana yo secret ya misisa ya circulation ya makila na nzoto eza yo secret ya pongi yo kolala kolamuka na se ya pongi yo twa maboko papa twa maboko na ngai nazobetela yo secret ya maboko na ngai yo secret ya maboko na ngai yo secret ya nzambe na ngai yo Yahweh kozala na biso eza te yo nkolo eza te yo mpona mona eza yo yawe eza te yo nauta te na usine ya bato na mokili nauta na usine na yo entraîneur na ngai eza te yo soki boza na entraîneur kaka moto ya mokili oyo bokopola na match oyoki ngai bokosala nini bokopola ndeko na ngai soki boza na entraîneur elombe mobali oyo okoeshiwe te loba amen nalobi okosala nini eshiwe te mokonzi nini na mokili akokoma sentinelle na yo mo colonel nini mo général nini président nini oyo akolobake butu lelo na Kinshasa nga nazolala te alebozwa bajip totambola topatrouiller okute wapi mokonzi nyonso kokute likolo ya dodo musi ya dodo azobaluka lokola nguma. Mais le grand créateur, la Bible dit, il ne sommeille ni ne dort. Papa Steve, pour abattre la yomoto pamba, pour abattre la biso bitangi soy, pour abattre la biso bapola. Dès qu'on a na solinga, o beteli maboko loba, merci mon bateli. Dès qu'on a na mo bateli moko kitoko. Soki abateli yo okomona te na tonga zopsoke mwana na nga Steve lokola na bateli yo boto mobile pesanga facture pesanga ba million o mona kote mais kende kozwa kaka o mamba kende kozwa bata sécurité kende kosenga police ya mboka na yo baya ko batela yo chaque fin du mois mona ndenge ko pema kana bonbon to so pambola nkolo na maboko ko yebisa ye que réellement oza ko mériter ozala mokonzi na ngai oza ko mériter ozala entraîneur na ngai ozala entraîneur ya bana na ngai oza ko mériter ozala avocat na ngai po avocat na yo bako corrompre ye abalusi dossier médecin na yo bata politique bako ya ba corrompre ye atoboli otoko ya mabe
Papa na bino akokota na monde ya molili a sacrifier ba vie na bino. Maman ndenge moko, yaya ndenge moko, ami ndenge moko, melombe oyo muta corrompre ye pona kosala biso mabe azate. Ozo betele maboko pour dire, ozo mériter, ozala, otikala le bon berger, entraîneur ya bomo inanga. Betela ye maboko, pakola ye, pakola ye. Betele maboko bien partout. Maboko neta ya yo. Bate fisa yo ko Davis. Seka le bien boto la ko esi ko na yo. Alléluia. Il y a beaucoup de choses à dire. Nous sommes mérités de mon père qui les va dans le nous sommes mérités de nous sommes mérités les grands entraîneurs ya bongo inanga. Maître de toutes les révélations. Maître de toutes les révélations. Kana lingaye. Nalinga nakayo. Pambolama. Le meilleur avocat de ma vie. Le grand médecin de ma vie. Nene encore le yoko salaka mabe. Oh takamala moyo. Etele maboko. Tata kitoko. Obateli biso. Oketina kasai. Tozoni. Osali miracle. Alléluia. Oh kolo. Mituka na tela kokufa. Obateli biso. Obateli motuka. Obateli biso kokende kosoka. Tozi patite. Alléluia. Motabelite. Accidenté. Oh, Esprit de grand créateur, les grands défenseurs et sauveurs du Congo tout puissant. Alléluia. Alléluia. Les bons pères. Ah, Esprit de grand créateur. Les rois des rois, les seigneurs des seigneurs. Nous sommes mérités dans la Congo. Nous sommes mérités au pouvoir Manabokao. Nous sommes mérités dans la Congo. Oh, les grands entraîneurs, meilleurs entraîneurs, les grands entraîneurs. Pas comparer un an. Pour l'équipe entraîneur et à mon kilo. Pas pour les engagements dans ma match. Oh, entraîneur Yabana Nanga. Coach Yabana Abondance. Yoda coach la révélation. Coach la révélation de Nanga. Merci. Zala ne se mako ya kobondela. Ndeko zala ne se mako bondela. Amen. Ezana ndeko moko abenga lobi papa na zobela. Grave. Nazokoka te bosambela pona ngai ndeko tango za makasi sambela posala ba réserve obomba ba prière na congélateur na yo mukoleko yinda ba prière wana ya kobondela yo amen zambe toza kobondela ayokaka amen mpe asalaka nazolinga otatola koloba ete Jésus Christ Esprit Saint grand créateur oza anti-sorcellerie ya bomo inanga. Oza anti-maladie ya bomo inanga. Oza anti-complication ya bomo inanga. Oza anti-liwa ya bomo inanga. Anti-accident ya bomo inanga. Anti-envoûtement ya bomo inangai. Anti-kozanga ya bomo inangai. Anti-souci tangela ye. Enfin que ceux qui va flèche abandoke ye écoute ya si apiklaki. Amen. Olie simba ye simba mwana na yo etuta na nzoto na ye. Nzoto na ye zokakate. Amen. Loba amen. Amen. Yango zota tolana maboko koloba nkolo molimo mosam Esprit Saint grand créateur oza anti maladie anti esprit de mort yangai ya bana nangai ya mboka nangai banda kotato la yango tatola aza coach oh l'esprit grand créateur ozali anti maladie na mboka nangai ozali anti Yahweh, maladie na bomo ya nangai. L'esprit Saint grand créateur, les coachs de la révélation, Yabana Abondance, coach de protection, alléluia, anti-sorcellerie, anti-poison, anti-envoûtement, anti-accident, Yabana
vengeance. Yakobo, Esayo, papa, anti-complication, anti-maladie, anti-épidémie, anti-esprit des morts, anti-envoûtement, anti-sorcellerie, anti-magie, Yanga, Yakobo, Yabana Vanja, Yalibotananga, Esayo, anti-Kimobola, anti-Kotanga, anti-envoûtement, anti-Mosoba, anti-péché, Yabomo Yanga, Esayo, Elombe Yanga. Oh, le plus grand créateur. Nous allons anti à préparer à l'avantage. Gloire au Seigneur. Nous allons anti. Nous allons ndeko tatoli etikali ndenge wana. Nalobi ndengo tatoli ekomami ndenge wana. Nalobi ndengo tatoli ekosalema ndenge wana. Parce que prière esengaka kondima. Alobi oboko tatola na kondima ekosalemela bino. Nyonso boko senga na losambo na kondima ekopesamela bino. Ndeko yoka biso toza bensensete. Biso toza les enfants de Dieu. Amen. Oza enfants de qui? De Dieu. Tangu tokotaka na moi biso to bonde la kape kotika moi wana na maboko anani ya Nzambe. Bo secret ya moi Nzambe moto ayebi. Ndeko nanga ata police ba yebi secret ya moi oyote. Président se yebi secret ya moi oyote. Ata ba médecin ba yebi te. Ata ba savant. Secret ya moi oyo ye moto ayebi. Amen. Tala lobaki na biso ke ane oyo. D'ici 2021 année éliminatoire ya ba leader. Botanga ka nombre de morts ba leader. Boyoka. Botanga ka partout botalaka. Na ba chaîne na télévision botalaka. Na ba parti politique botalaka. Siko moto ba bengi leader. Moto akangama ki na mokonzi. Moto azoki mokonzi lokola Nzambe na ye. Azwi fib. To komi na kikwit riche moko azawana azana ba moyen asengi prière ayoka sango vengeance na ndako na ye toke na ndako tokoti alobi eloko moko avant to sambela alobi mosali na Nzambe na bandeko na ngai mutu azana Nzambe ya solo aleki mutu azana mbongo. Abakiti alobi mutu azana Nzambe ya solo aleki mutu azana ba projet. Abakiti lisu mutu azana Nzambe ya solo aleki mutu azana immeuble. Azolo ba oyo azana immeuble to moni yango azana ba moyen. Mais azali ko préférer ba moyen na ye ekita elombe Nzambe ya sala nini amata. Deuxième personne à ce sangai. Moko moto ayebsanga un colonel. Le loisir général. Alors bina mvia kayo. Comment na temi tuka tozo tambola nango. Il y a pas problème. Alors bina zalaki, so ba problème eleki fona mela ba whisky. Na songa ndako iner. Po ba problème esale nini eleki. Metango na zoyo kama teya. Nakabona na whisky molimo bilangwa kimia na motema esale nini ezongi na komi kozonga ndako atang esikozola na ngai. Amen. Deko secret ya moi oyo ata papa bocha yebi yango te. Secret ya moi o muto yebi yango le grand coach ya moi. Ozoka komona ye mikolo nyonso prier na ye kozala kaka Yesu Kristo coach abomo ina ngai. Amen. Esprit Saint grand créateur coach abomo ina ngai. Saint Esprit coach abomo ya bana na ngai yende entraîneur na bino. Amen. Ako entraîner bino sans corruption.
entraîner biso na mois oyo mois nini oyo ya septembre entraîner biso na mois ya septembre to bandi na ye to si zango pe na nani na ye yango zali ko confier mois ya septembre na ba butu nango na ba moi nango na ba tongo na ba pokwa na mabota na misala na biso na ba prière na biso pesa yango na maboko ya le grand coach le amen betela ye maboko betela ye maboko betela ye maboko betela ye maboko kozala na distraction acclamez pour les voix des voix de moi il y a septembre na ba moi na ba butu na na maboko na yo les grands coachs l'esprit c'est grand créateur les grands coachs ya moi il y a septembre coach ya bana vengeance bozana grand grand coach les vrais et les bons présidents les vrais rois des rois un bon père esprit c'est grand créateur lobana ye na moi ya septembre boy ata la grand coach ya bongo inanga ya libota na ngai ya koka na ngai ya bana vengeance oh père alléluia yoka na yebisaka bandeko soki osambeli te kobeta tolo te ya kolaka bato ke lobi tokomona komeka te mais soki nasambeli naza na eloko kobanga na vi na ngai te soki na invoke le grand coach esili na kolala pongi atali ndako ezozika naza na se ya pongi akobimisa ngai nzambe ya miracle na kati ya moto abateli Shadrach Meshach na Abednego loba amen na libulo bankosi abateli Daniel soki oza na le grand coach ata frère esili mutuka wana elobi ezopanzana ekatana akokoma frère na bino ndeko na ngai nalingi osambela sambela kosambela eza kitoko eza bilei malamu o bato ebele basosola te nkolo Yesu ye moko mosambeli monene Mose mosambeli monene bakimbango basambeli minene bamoloto basambeli minene soki mwana nzambe ye moko mosambeli les grands prophètes de bongo biso to kosambela te pona nini mwana vana prière ezali arme na biso amen mateya ezali arme na biso toza kosambela losambo na yo yango yo na mokili toza na ba mama mais mama ya bien les rois des rois amen mokili boyoka toza na ba président aliaka bien biso to liaka bien te le bon président donc nazo lingo yebisa esprit saint grand créateur que na septembre oy yozala les bons les vrais présidents ya bomo inanga yozala les saints médecins ya bomo inanga donc ba médecin bazanango mais na poni nanu ye po akoza corruption te azwa kisa lokuta pesa yoke ndeko kufa mokolo moko te akota tonete na laboratoire na ye nesika ya malaria yeko peso kisa typhoid akota tonete akosala te lokola minganga mokili basuki ka ekomeli bango na suka après koyoka bazo flatter yo ubie ba miso balobi oyo akobika lisoste te oyo kaka ebemi bozonga na ndako azokende kokufa koya kotokuta na miracle ya les grands médecins yango zolobete na mois ya septembre oyo invoquer esprit saint grand créateur loba papa minganga bazana bango mais yozala monganga na ngai ya bana na ngai ya bana vengeance ya mboka na ngai bakonzi bazana bango mais yozala mokonzi na ngai ya bana na ngai ya mboka na ngai sécurité eza nango ndeko saint esprit apeso maloba ya koloba bilei eza nango mais yozala bilei na ngai banti eza nango yozala nti na ngai bomoi eza nango yozala bomoi na ngai bozwi eza nango yozala bozwi na ngai maboko pe katola Alléluia. Le commandant par excellence. Oh Yahweh. Oh Yahweh. Alléluia.
Ale. Na mama bota yo. Okolo bakoto aketoki. Otali boso bakolia yo. Esprit c'est grand créateur. Yo mama ya bana banja. Mama ya Kongo Kongo yo. Kongo ba solution eza nango. Solution ya mois ya septembre oyo. Ya poko yo. Bakini eza nango ya lokuta ya bamonisco. Na organisme. Mais solution ya basolution yo. Zala solution na ngai. Ya bana banja. Na mois oyo ya septembre. Ba président baza na bango. Mais na mois oyo. Na mois oyo tezosil. Président ya Kongo Kongo yo. Sécurité eza nango. La sécurité nanga. Libota nanga. Ya bana nanga. Yo. Eko nanga bondela ye. Alléluia. Voilà. Bavoka baza na bango. Ba médecin baza na bango. Naboyi bango te. Mais médecin nanga na septembre oyo. Avoka nanga magistrat nanga yo. Bagarde baza na bango papa. Naboyi bango te. O bamama. O garde rapproché. O mourra. Mais sécurité. Garde ya mboka na ngai. Sécurité ya mboka na ngai. Protection ya mboka na ngai. Yo. Ma révélation eza nango. Mais révélateur ya bana banda. Yo. Bosu eza nango. Bosu ya bana banda. Yo. Oh. Si eza nango toboyi te. Mais si oyo kana poni. Yo molimo mosasi. Ba solution eza nango. Mais na ye ko solliciter ba solution na yo esprit c'est grand créateur. La vie ya mboka na ngai. Ba miracle eza. Ba délivrance eza nango. Mais miracle oyo naza nango besoin. Na mboka na ngai. Ba délivrance oyo naza nango besoin. Na libota na ngai. Na bana banda. Oya yo esprit c'est grand créateur. Déco. Ba présence eza nango na mokili ebele. Mais présence ya kitoko ye. Aza la présence na bomoi na yo. Aza la présence na libota na yo. Amen. Ba présence eza nango. Ba visite eza nango to boyite. Mais visite na yo molimo mosanga. Amen. Consolation ezalaka nango okufeli baye lokote zaka mokano na nzambe menga na sengi consolation ya motema na yo ezala ye. Amen. Loba amen. Amen. Deko ba miracle na ba délivrance eza nango mais délivrance ya Congo ya yo ya bana na yo ya libota na yo esprit c'est grand créateur. Amen. Sa parole ses promesses ezala ye. Amen. Protection ezala kanango. Oh bagarde rapproché. Oh sécurité boy. Oh mamba boy. Oh maki soki nini li seke soki nini. Biso to lobby na septembre protection na biso nan ye. Ya bana na biso ye. Ya banzela na biso ye. Est-ce qu'on dit mi yango? Amen. Apambola yo. Amen. Fanda na nisikozani. Amen. Amen. Tobe teresi koma bomba bitoko. Metele maboko kitoko. Ya lokuta te ya kitoko. Koma bombo wana ya ye. Nyonso ya biso eza dépendre na ye. Amen. Amen. Loba cette fois, ma vie dépend de toi. Au nom de Jésus-Christ. Ma vie dépend de toi. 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 Que ta volonté soit faite. 3 fois totatoli. Que ta volonté soit faite. Que ta volonté soit faite. Que ta volonté soit faite. Non, bambela ye, tu m'as bon bambela. Bambela ye maboko. Maboko wana. Bambela ye ya ko bambela. Et comme le Sikazali. Amen. Amen.
Kola pambola bino. Amen. Ndeko na ngai kosambela eza vie ya bana na Nzambe. Amen. Tango ba misusu baponi kindoki. Baloka kana butu bamvutaka batu. Biso le bon Dieu a tikeli biso losa. Amen. Amen. Tango bandoki bazobima na butu mona mutu aloti ye kuna azofina ye kingo biso atikeli biso molimo mosantu soki olingi okota na mokila molimo ye mutu ako revele yo ye mutu ako lotisa yo. Amen. Amen. Osala mabete osala erreur te ya kokendaka kosambela na bulembo na yo bundaka kende kosambela. Amen. Oyoki ngai. Amen. Bundisa bulembu telema kende kosambela. Kiti wana oyo akanga yo makolo akanga yo loketo ke oyo mibambi wana ozomona lisusu ngonga kosambela te yokisaka kiti wana so. Amen. Kiti wana za mokonzi na yote yebisa ye kiti zelanga awa na ke kokumisa mokeli na ngai. Soki akelaki ngai te mbele na vandelaka yo te. Lelo nazotalisa yo kaka avantage ya kosambela. Kosambela eza kitoko. Ata bato nyonso bosambela ka baboyi kosambela yo sambela. Amen. Ata bato nyonso bosambela ka baboyi kokangama na ye yo kangama na nani? Na ye. Kosambela eza vie kitoko. To perdre nini tant tosambela yao. Amen. Amen. Ba o batikali baboyi kosambela. Nini batiko za malungo to ke kuta ke tala bango baninga basambela kete batiko za ba immeuble. Bo okuta. Bo okuta lote. Ba hotel makaka bazoluka nani akolega to senga ye. Amen. Amen. Me mutu ake kosambela ke ko bomba ko batela ko bundela bomo ina ye ko bundela libota na ye. Mokilo ezana makambo ebele. Naza ko pousser yo na vie de prière. To komi na kikwiti to bandilo sam. To kangi misto sambel. Na zomo na banyoka nyoka moko mitumi sa to etelemi. Amen. Amen. Mon mungongo ezolo bake tala milimo mabe oye kambaka ba province na bino. Molimo ya nyoka. Mitumi sa. Lokola toyela ki bitum biso toko kima nyoka. Jamais. Amen. Amen. To kati nyoka mitu. To longwe wana to keina Kasai. To kati bale moko eza wana babenga ngo Loange. Na pont ya kitoko eza wana. C'est pour la première fois na koma na mabela Kasai. Bande konyoso peto zalaki wana c'est pour la première fois na bango to kota na mabele ya nini ya Kasai. Kati mai tozo luka to kenanda kwa nani. Biso to lobaki so to kati si to komi na mabele ya Kasai ezalata esobe to koti ne esobe to bondeli. Me bokati kama eboy mboke bandi. Loange. Biso to lobibo. Sepe to telimika na nzelo to bando sambela ba service ko yako bimawa banani oyi bo uti wapi na lebibo landa kanga na sim bangonyo na sim to bandiko ke to tiki prince to kotika na balabala to bandiko ke to zo lukata église moko e yamba biso to sala prière place wa to moni église mo batonga ni bakanga ba yakokanga kuna moto azati de komo to zaina ye frère mosusu alobi papa to tuna ta sero yo azawa apesa to se renseigner sika ta pasteur moko azali aya babiso na yebse te tika to kende nanu sika to zo kende kaka to kotika na kati ya mboka wana to zo tambola kaka ba veni to kotiawa to zo bimati to moni nzete moko ya manga nanda molimo alobi bokende wana to yekati na se ya nzete wana
tokoti tomoni papa moko azokanga ba biloko basalaka batol na bamboka bandelo ndala bandele atandele ezaka na monoko na biso azokanga bandele na mwana na ye ya moke tokekati wana tokoti ye moko bonjour tolobi papa toye kotala yo abi merci abengi mwana moko mwasi pesa bango bakiti apesi biso bakiti alobi tobondela papa Steve ye alobi tosala nini tobondela mbala moko nayoki voix ke ndeko na biso wapi ye Bible ekosa te Bible lobi tango zokende bozwa saki te bozwa eloko te to bando tangola toana eloko te o biloko kolia yango wana bobombi bokende kolia te nzala pe eza te amen nzala pe eza te atie prière asilisi atuni na kopesa bino mai toyebisa ekra makomi pesa biso mai azwi mai apesi biso apres toyebisa tokoloba boloba tolobi touti Kinshasa toyeka kotala yo papa kombo na yo nani alobi ngai apôtre Crispin amen Majan lokota alobi ngai apôtre nani Crispin papa Steve bolonge Kinshasa na mboko boyebi te ti epai apôtre Crispin nzambe to nzambe te nzambe esa mema biso pas mort et pas apôtre Crispin c'est-à-dire Dieu prépare une place pour na bana na ye amen yango na ye bisa binoke ato botami yo moko na libota sokanga mina nzambe ozana bandeko epele amen bana banjasto za epele bato bapoti transport poto kene na Kasai bato Kasai te amen ba Congolais ya Bandundu ya mboka nini wana ba Congo poto koma na mabele ya nini ya Kasai na mona ki yango signe ya unité pe signe ya bomoko Kasai deuxième province au bisoto comme niati lo sam bon mate mama ya ko niata le colonne accélérateur papa na lo sam mwana na ye wana mwana muke wana azotonga ndelo papa azola sendenge akotonga ndelo mwana na biso na nini bolanda nani expliquer eza pe matatu il faut to longa awa 7 personnes to kita ki kwiti peto kita na Kasai amen na te yaki bandeko soki bozokende bitumba miso na bino etalaka opérateur guide oyo azotambwisa bino 7e personne oyo segele tokende na ye aye awa na biloko na ye atiki alobi papa pesanga transport nazokoma mbinza kuna nini ote nazokende kozwa soki carte de lecteur ya fiancé na ngai nakende kopesa ye na ye pie na moni oza na molimo moko ekokanga yo tikala to proclamaki faut tokende combien de personnes 7 amen tozeli ndeko wana tozeli ye na biloko esengeli tokende kolia mwa makemba basalelaki biso tokende kolia ye moto fo aya nango makembe esali nini etikali tolobi bon landa biso na kinkole to bunda deja to leka soto bifle o basaleli biso to komi kinkole zela moto akomaka te bandeko na biso mama Jean mama Kato na ndeko Falank o bazali na bis biso tozali na taxi voiture bango na bis
To bengi bango balabite to sito longwe. To seline de kwa yete pa indicateur de pesi to lobi biso pe to salani to longwe. To longwe to tiki kinkole to tiki mal Angela malugu to comme musika téléphone ezole. On a comme na Pascal. Amen. Amen. Moi c'est l'autre comme que le banga Mungu alikola ko tala sip. Chauffeur na biso yewana. Alobi to zonga to ke joye na libi mpamba pa mama o to ko le banga ya ni. Token. Ya tika la bolia makemba wa. Amen. Amen. Tokei to komi na mboka kikwiti. Mutu a remplacer yi. Bongote. Mama na biso moko Thérèse. Autai France. Na mboka kikwiti. To fotelite sika kolala pomi. Eza na parmi botel ya bien. Mama na biso wana uti France. Ndiye kona yaza na hotel la kikwiti. Bapesi biso bisika kolala na kimia. Amen. Amen. Ndi pe toliaki. Wewe ndi ebimi na mabamfu. Mabamfu benga oni na lingala. Soki mpamo soki ni. Soki mapambo soki ni. Na Equateur ezebeli. Amen. Amen. Kikwite yambi biso kitoko. Bato baye kosenga ba prière. Pe baza kosenga to créer église moko ya vengeance na mboka kikwiti. Na yepsi bango na kene kosola na les grands coach. Ibengete, Claude Leroy te, les grands coachs. Esprit Saint grand créateur. Toko pesa bino suite. Amen. Amen. To longwe wana de to kiti na Kasai bayambi biso na apôtre Crispin. C'est apôtre au Pamolami. Amen. Donc il faut que mwana né à moi si aboti à sa maternité. Amen. Amen. Apôtre pe amoni aye miracle. Amen. De tozaliawa les grands bandundu na grand Kasai assez à bénéficier na part na yi. Semaine tozako bongama. C'est une occasion et mon ami Équateur ba Congo. Azana programme na biso na semaine oyo. Amen. Amen. Nazo yebisa biso ke kosambela mama Jean. Kokangama na nzambe eza kitoko. Amen. Eza malamu. Eleki kozala na kisi. Eleki kozala na kindoki. Mutu abosi moko na kekwita lobi kozala na nzambe ya solo eleki kozala na bozwi. Bomote. Pona nini? Bato nyonso oto kokangama na bango bakosila, bakosuka, bakobela. Téléphone ya mon colonel oyo telaki motema et cause à l'éteint na moment yo zi problème. Amen. Amen. Et cause à l'éteint na moment yo zi nini problème. C'est comme une barrière. Baye, bonjour, bonjour. Te basala nza, to wuti prier. Ah, bosala ni. Te bata ba service wana, ba pambola. Amen. Bosala ni. Comme une barrière ya suka poto bima, o ya ngambo ya kwil, pobo bima loange. Service ya DG mezawan. Pesi bango autorisation na biso ya vengeance. Atanga apesi biso document to siminzela toki. Tabita oyo bozoyo kana makomi. Tabita soki lelo totanga ka kombo na ye po apesa ki vi na ye na nzambe. Apesa ki vi na ye a créé ki relation na ba bon serviteur de Jésus-Christ. Akomaki kosala malam na eve ya nani ya nzambe. Tabita aponi chant de Dieu. Amen. Amen. Ozoyo kangai. Amen. Tika bango bapona. Kolomoko nakoko nanga Patrice Ngoyi Mosoko.
toke na mboka oyo isangani na parler bino ba avantage ya nzambe biso toke kokumisa nzambe andeko na biso yaya na biso abando yemba pe kitoko ya madilo na ya tala mwana bango pe bake kobeta pe miziki na bango tokomi wana bainvitaki biso groupe ya papa Patrice na bakunda system ezalai mokolo ya inauguration ya stade ya Kisangani wana Joseph Kabila moto azalai kuna na bazakari bainvite papa Patrice ngana kendaki comme défenseur ya Losam tokei biso pe tozana bayembi ya basi balati bien pona lokumo ya nani bayaya na biso pe basali pe na bayembi ba danseuse moto akoloba kuna koloba ezali pe richesse tant atake pe malamoko atoni bandeko na bino na biso ebongi banani bayemba po bato yo nyos na stade bikelamu ya nani ya nzambe biso toye kokumisa nzambe bino boye kokumisa basheri bolingo na ngai bolingi nani ayemba bango mo balobi te ya Patrice yo yemba ya Patrice alobi bon na bando luka place wana amen amen tokumisa nkolo stade nyons bakomi kokumisa nani bandeko na biso balataki bakola wana ba expose corps bakomi luka esika nini bakobimela po bakotaki déjà na stade côté ya musique tant biso tokoti tofongoli ya Yesu grand frère na biso Madilu na yachala mwana bake na bango kota podium sika président zalaki ba danseuse olie balana batikali côté biso to zalaki so koto to fongoli ya Yesu or ya Yesu alataka bien bandeko bakomo luka ba bima ndenge nini esi eye kopesi mbwa azu amen amen stade mobimba bakomi kogolola bana basi wana banyoka basatana nalinga koyebisa yo ke kokangama na nzambe mama Regine eza na ba avantage bakotosa yo bakorespecte yo soki omoni mutu aza korespecte te un homme de Dieu akoza na misala mabe point amen e koza la misala ya nini ya mabe parce que l'homme de Dieu a sa solution ya bato guérison ya ebele na bato e bato boni bakobika na nzela na ye amen amen tala bisika tokei ba longue distance nyonso tozokende ka poto tosa mongongo ya Nzambe na ba province na biso na botama na Kasai recommandation nkolo ezali tokende Kasai tokete nkolo noko kende poto mutu a juge ngate ndenge nini oye poto na mboka na koyebse na si na koma na mboka Kasai na Equateur na koma ko juge nga awate olingoli ya biloko eza yo moko amen amen kola pambola yo amen ko kanga na Nzambe za kitoko eza na ba avantage eza na mutu te abatelaka koleka Nzambe tata mokeli na yo eza na médecin te atretaka nzoto ya mutu ya koleka Nzambe tata mokeli na yo amen et tu peux tomber ozobela aucun hôpital ba sorcier bazoluka ko boma yo ba se communiquer na ba médecin sorcier pour ba boma yo hein la voix de Dieu quitte un instant et interdire bango ba lâcher kozala na Nzambe Dieu intervient rapidement na ba problème na biso
toyebisaki ye papa toke na yo tokozonga mpe na nani na yo. Mwa bavoitire ya baketi ya ndeko moko keti oyo bavoitire bobenga keti edouble kikwit tina kasai keti toke tosali nini tozongi botuna bango na nzela bajipe boni pont esali boy eloko boy esali boy eloko boy esali toke ti kasai na keti oyo bobenga voiture keti avion te menani na keti ba riske wana toke iti tosali nini tozongi nzambe wana kotika ngai nzambe wana bozasira kotika bana na ngai jamais. Amen. Amen. Bana ya le moloto ataba congolais basungi bana wana te Dieu pourvoira. Parce que papa na bango asaleli nkolo en esprit et en vérité. Atomboli nkolo na mboka oyo. Bosambela kapona bana wana. Bipai nyos bazokende loboko na nkolo ezala epana ba. Batombo mabazala bato minene. Salela nkolo akobosa na yote na bana na yo. Amen. Amen. Papa Steve akobosa na yote. Na bana na yo. Na bakoko na yo. Lola ekobosa na bango. Yeah. Nazo parler bino ba avantage aye. David akangami na ye. Bande kone ba pomba. Bande kone batamakasi. Bato ba pake. Ye ba pesa ye musala ya kotalaka batama ba meme ba cochon ba nazam. C'est-à-dire ce bokota na David fo yo kapena sola meme et tout yo. Solo ataba mobile et tout yo. Soki po sakani solo ngulu pesa leni et tout. Amen. Mais parce que akangami na ye descendant na ye bazoluka mokonzi papa Steve nkolo ake kozwa motali ba meme bato nyonso ya mokili soki alingi azwa ami akoluka ami oyo baza na vie bien basi alelo sa zoluka mobile akoluka mobile oyo baza na vie bien ole ya koluka mobile aza na nzambe ya zoluka mobile aza na baza na vie boyebi vie yango esike uta vie ba movansier boyebi esike uta bambongo ngekenda wa bandako etikala ina cheve na yipen muso bateka pona nini bandako ya ba contrat na primakuria na be église a ténèbres etikala ina cheve. Amen. Amen. Kangama na mutu azana nkolo. Contribuer na œuvre de Dieu. E kozongela yo. Nkolo ake kozwa muto bakocha kate. Soki l'église catholique a comme jamais serviteur de Dieu. Parce que pour comme kuna fosa la bétude. O matabeti de wana tout. Minkolo ake kozwa mwana mobali wana ya solo wana wa komisa ye roi na Israël. Na lingana yebsa yo ni batela étoile na yo. Amen. Batela don o nzamba chekat na yo. Amen. Présence ya nzambe kat na muteza likabo o nzamba pesi. Oyoki ngai. Amen. Likabo na yo batela yango. Relation na yo na nzambe batela yango. Eko bundelo bitumba oyo papa na mama mo eba bundela yo. Exactly. Amen. Amen. Soki ozali na Esprit Saint grand créateur, le mikolo no benga le vrai coach. Amen. Amen. Ozana nyos. Amen. Mama Sandro yoki. Soki ozana nzambe ozana nyos. Oko komprenaka te yanga bana bazotanga ndenge nini. Oko komprenaka te yanga bana bazokola ndenge nini.
le bon Dieu a un miracle na biso. Amen. Kangama na ye, simba ye, ata na zate, yako sambela ye. Kozala te mon dit pas passer à voyager, yo pour voyager. Yako sambela ye. Amen. Amen. Pasteur a kotika kote, oui ou non? Oui. Mais bon Zambé kotika kote te. Kangama na ye. Et ça, c'est avantage à collègue à monter quand même le président de la République. N'a pas de komoko. Elle va pouvoir les cas. Adora kaba président de la République. Kokumisa. Ko adore ko tomola, ko finga ba mesus. Nesika nzambe ya nzambe président de la République. Amen. Aposalité que quitte le président de la République et Boukana. Et ça la ganit. Et Boukana. Mais quitte encore et Boukana. Vanda boy, na mon botine la image. On de kwango kende malamu kende. Natala ba commentaire ya bato. Na moni bato ba osepela. Monto akei mais bato ba osala nini? C'est grave. Amen. Amen. Mais est-ce que ngai penza mokolonga na bokeni? Omona bato ba osepela. Mai na miso. Posa na bango mwana mobali osonga. Pona nini malamu ya Nzambe sur la terre. Yango na lobi ke biso tokokufa te papa pasteur. Amen. Loba amen. Amen. Na lobi okokufa te ozotala ngai. Amen. Loba amen. Amen. Yo so mona mwana Nzambe akufi? Mwana Nzambe akufa te? Po ya yo tato ndimeli ya akufa te. Yo okokufa ndenge nini? Tabita nzoto ebeli bolobi akufi. Amen. Amen. Bato nyonso ya lingoma babandolela. Mbangu bakembenga mosala Nzambe Petelo. Petelo venez. Petelo a venez. Akoma boy Petelo. So lingito zala malamu. Mwana mwasi wana asala nini? Alamuka. Lamuka te oyo wa. Alamuka. Oyo wana ba traître bazana ba jidana kati. Oui ou non? Mais awa alamuka. Asekwa. Petelo. Problème nini muntu akeya kene. Asala nini? Ah, meka ko kendete. Mama yo paye. Je lui a vengeance. Ba bondela yo ndenge wana. Amen. Ba welela amna yo. Amen. Amen. Loboko ya nkolo ya vengeance e welela yo. Amen. Nazo parler sur l'avantage ya kosambela. Moïse a servi Nzambe, il paraît que akufi. Est-ce que Moïse a kufa? On croit que juger yote, ba franc-maçon ba ko juger yote, ba ndokipe ba ko juger yo. Obiso tozana les vrais coach. Amen. Entraîneur na biso. Ye wana vrai juge na biso. Amen. Ba ko juger bana banja na bandokité. Amen. Tozana contrat na bandokité. Tozana contrat na banganga kisité. Amen. Yo kingai. Amen. Na boyi. Ata bandoki alibota no ba ko juger yote. Ba assassin ba ko juger yote. Police ya mokile ko juger yo te. Ba ya ko so nzoto a Moïse. Baki nango. Avantage Moïse na relation na éternel. A servir a même bana Israël a komikisa bango. L'homme de prière. Moïse a salé le souhait intercession te. Makambo a sala ya kalawana. Ne kena lola. Bo vandi boy. Nzoto mosali les oken. Les anges de Dieu. Ma pinga ya vengeance. Pas en bakita na seconde. Batuni baba sataniste. Bozo kende wapi. Na yeb saki bino ke muloyo. D'ici 2021, botuna ba leader na bino. Bako komato, bako komato. Botanga ka nombre abatu te bateko.
Botanga kapo d'ici 2021 doit totaliser. Na RTNC combien? Na ba musicien combien? Na théâtre combien? Na église combien? Ba leader. Bato fo ba kanga mananzambe. Batika nzela bakisi. Batika égoïsme. Batika moyibi. Batika. Lokumu photo pe c'est pas yana. Kwa adorer mon tuté. Oyoki ngai. Kwa adorer mon tuté. Bande ko muso na mboko ba adora Mobutu. Ba miso na mona ya ba adorer Joseph Kabila. Ata vandine asali lo te po wana ye asali. Oh. Ye moko so kama na sali bino po mokolo. À son excellence. Bazo adorer na télévision ba adorer basa nzambe alinga ka bongo te. Reconnaître ba bienfait ya moto. Féliciter ye. Encourager ye, soutenir ye, mais quoi adorer Moutouté, soutenir œuvre et vengeance, féliciter œuvre et vengeance, mais m'adorer, n'adoration ya Yowana, Ozolugo Bomisangai, adoration d'esprit c'est grand créateur. Nicolas Tozo Bengaïna, meilleur coach. Donc prière non Mikolo yo, esprit c'est grand créateur, Christ Jésus, coach ya bana nangai. So lingyo lalo le papa yo moko coacher pour ngina bango. Esa coacher solo kola Claude Leroy. To tela uzata kopte na Claude Leroy. Ibengi pa lo kwena yi. Faut passer leki. Amen. Mais yeso ki aye ko coacher yo muta ko benga na ye. Azati. Pour ko zo shakite. Amen. Bana bazo kende classe. Yefsa meilleur coach. Coacher bana na ngana nzela ya nini? Ya classe. Coacher intelligence na bango. Bozoluka ba requête na septembre yango wana. Amen. Ndeko na zobela, c'est le grand médecin, coacher santé ya nani? Ya ndeko. Tanto au Québec Congo to yefsa le meilleur entraîneur yo kotikala. Yo so mon équipe et ke ko beta match entraîneur radical. Te président tikala na yo mais entraîneur. Biso na yo tina terrain. To kene ba grand bandundu, to continue gasai awali so ba Congo to zo kena na ye. Hein, Papa Steve? Au comme grand coach, gérer d'accord. Fin de mois, grand coach, yonde foute langay, bongote. Vous allez l'hésiter. Amen. Amen. Avantage. Ya okangamana ne lombe, na l'osam, na un bon homme de Dieu. Moussali a bien, Moussali a révélation. Moussali a ko bomba yo ko batela yo et no a exposé yo na bando ki libota ba ya ko bomba. Na ki ba garçon mi bali ba o discuter. Yango wana itayi wapi? Balibi église wana na ko ke na ngote. Mususa tuni pona nini? Alobi bando ki ba ye ko zwa mondimi na miso pa pasteur. En pleine prière, on doit piquer à Kofi. Alors on va jeune ngalo bandoki baye bazuye na miso pa pasteur ngana ke église wana poso bando bayo la ba zwanga pa pasteur sale lokote na oke na odie angote. Amen. Amen. Bibi ke zama be na kati église. Non Seigneur. Tu as bisoté. Na kati église. To yoko zamela. Muto ya kokufa. Non. Maja, iyo ndimage ko yako mona ngao. To limwe na nzela to yeko bimao. Kola pambola bino. Amen. Ndenge bozo sambela boy. Nzamba otika bino te. Amen. Jamais. Bon kangama na ye to sambela ye. Laksa bana no nzela nzambe. Kangama na muto yo azana nzambe. Kena muto azana mbongo yebi source na ngote. Amen. Amen. Kangama na nkolo akosala miracle. Amen. Nzoto Moïse wa botoli. David moto pamba nkolo atomboli. Josué moto pamba nkolo atomboli. Gédéon moto pamba nkolo asale nini? Atomboli. Avantage akokangama na nzambe. Si le lobo, oh, ndegenin, ma Marie, ndegenin, la bienheureuse, ndegenin, ha? Ma Marie,
la servante de Dieu, a mis Zeb, il y a grand prophète, Oyo bino bolan, bolinga moine, boboya mama. Alléluia. Amen. So, kiko bala mwasi ya zana bana. Bana wana olinga bangote. Bakomi bana ya nani? Ya yote. Joseph alinga boy. Alinga na lingio Marie, mais mwana ya yoyo. Na lingi ete libale zoko aboya ye. Le monde spirituel s'est imposé. Antonio Joseph. Nzoto wana nani apesa yo? Yo makambo eleki awa. Si yo pozo za honneur. Lelo Joseph to comme lobela yete. To lobela Joseph à partir ya nani? Ya Yesu Kristo. Nkolo apambola. Amen. Nkolo akosala ke okoma bisiko okomate. Amen. Majana lingata lokolela yombi. Nkolo amemie na kasai. Ake komona mabele ya nini? Ya kasai. Mabele ya mboka na yo. Lobi pe kozala tour na yo. Faut komona 4 coins ya mboka na yo. Amen. Mende tinda ya nani? Ya Nzambe. Lazare akangami na Nzambe. Avantage nini? Asekwi. Basekwi siye. Eza ne loko te leki Nzambe na makasi. Eza na problème te leki Nzambe na mayele. Eza te yo donne ta vie. Kangama na ye. Servir ye. Contribuer na œuvre na ye. Akotika yo te. Amen. Ata libota na bino zinga mina bandoki ya modele nini. Mino na bango kokoka kolia yo te. Amen. E bato bakokamwa. Nkola pambola bino. Amen. Papa Steve na tikeli yo maloba. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Bete na Nzambe maboko makasi. Beta ya bien, beta ya bien, beta ya bien. Beta ya bien. Sanali nikolo nakosalela na pomoi na nyoso nakola naseyo kola lingi biso tokende mesengo na Kongo ya Kristo tokende soki mopepe mabe nakotala seyo nakosima kaka komopele mapele visikofalipata maboko yema jananga nakozelonga na Kongo ya Kristo tokende soki mopepe mabe nakotala nakosimba kaka kombo nayo Yesu naelikianaga nakozelonga na Kongo ya Kristo atanga moko nakolanda Yesu atanga moko nakolanda Yesu atanga moko nakolanda Yesu nakozonga nasimba te akaba finginga yebabebebeka maboko akaba fingi nakolanda Yesu akaba fingi nakolanda Yesu inalapinda inakozonga nasimba te akaba kanibiso tokolanda Yesu akaba kanitokolanda Yesu atabakanye nakolanda Yesu nakozonga nasimate onyoso nasima Yesu liboso onyoso nasima Yesu liboso nyonso nasima liboso pinda nakozonga nasimate nyonso nasima Yesu liboso nyonso nasima Yesu liboso nyonso nasima Yesu liboso aina napinda nakozonga nasima ataba finginga tokolanda Yesu ataba fingi tokolanda Yesu
boye tokolanda yesu biso tolapinga tokozonga na nsima te atabakani biso tokolanda yesu atabakani tokolanda yesu atabakani tokolanda yesu biso tolapinga tokozonga na nsima te atababoye tokolanda yesu atababoye tokolanda yesu atababoye tokolanda yesu biso tolapanga kozonga nyonso na nsima yesu liboso nyonso na nsima yesu liboso nyonso na nsima yesu liboso kalinga lapinga inakozonga na nsima petela ye maboko ya bien banda koloba banda kotombola ye petela ye maboko ya bien le grand coach le vrai coach le meilleur coach le bon coach l'admirable coach l'invincible coach l'imbattable coach l'incontournable coach oh l'ami fidèle coach le bon coach le bon qui ne trahit pas le bon qui ne déçoit pas le bon qui n'abandonne pas le grand coach le vrai le bon nourrisseur le bon protecteur petela ye maboko le grand coach antina yo le grand coach le grand coach avançant le grand coach atongola yo le grand coach antina yo le grand coach apana na yo petela ye maboko le bon coach le vrai coach yé l'admirable coach yé le véritable coach yé l'incontournable l'imbattable l'invincible toujours imité jamais épargné toujours combattu jamais apathie le vrai coach osebondela nzambe oyoki liloba na nzambe na tongola lelo bien aimé kosalela nzambe eleki malamu nga na batisi oyo mokambi alobi nabengaka priere ezali semence ebi mutu ntango alonaka mosali bilanga soki atali zamba avant sala soki oza fende ya okotika me atalaka zamba lelo te me kati na ye azomona mokolo akobuka mbuma yango wana ta bafourmi bazoswa ye ya kokata kaka ligere ata banzube ekoti ye espoir na ye eza na nzube te me espoir na ye un jour na kobuka nde yango epesaka mosali bilanga asala bilanga yango yesu akompare mosala na ye alobi la moisson est grande mais il y a de peu d'ouvriers alobi elanga eza monene ozoyebisa nzambe asunga yo ozala mwasi ya mabondeli ozala mobali ya mabondeli même si lelo rien ne marche mais croyez que dans l'avenir yo kozala moto ya esengo parce que ozolona nkona oyo ezali mabondeli tobondeli na kombo na yesu masiya ozobeta maboko ozodeklare ozoloba nzambe apesa makasi nzambe apesa yo makasi etowumela na présence na ye ozala femme de prière ozala homme de prière parce que prière na yo na liloba ozoba lelo eza ozolonga eza ozoseme eza na mokolo semence wana ekopima eza na mokolo semence wana kobuka eza na mokolo semence wana kolia yango beta maboko ya bien loba nkolo pesa na bakasi kaumela na présence na yo prière na nga na sosolete lelo kozala na yo eza mala kotambola na yo eza mala koumela na yo eza mala prière na nga eza sema nayebi un jour na kobuka mpo nazolona na mabele ya kitoko
kitoko oyo ezali yo Yesu na mabele ya kitoko oyo ezali liloba na yo na mabele ya Voilà, Yesu liboso, Nasona sima Yesu liboso, Nasona sima Yesu liboso, Kalimala pinga inakosonga nasima Petela ye maboko ya bien, Banda koropa, Banda kotombola ye, Petela ye maboko ya bien, le grand coach, le vrai coach, le meilleur coach, le bon coach, l'admirable coach, l'invincible coach, l'imbattable coach, l'incontournable coach, oh l'ami fidèle coach, le bon coach, le bon qui ne trahit pas, le bon qui ne déçoit pas, le bon qui n'abandonne pas, le grand coach, le vrai, le bon magicien, le bon protecteur. Le grand coach Antinayo, le grand coach le grand coach Avanza, le grand coach Atongalayo, le grand coach Antinayo, le grand coach Apanayo, Petelayo Maboko, le bon coach, le vrai coach l'admirable coach, le véritable coach, l'incontournable, l'imbattable, l'invincible, toujours unité, jamais établi, toujours combattu, jamais abattu, le vrai coach. Osebondela Nzambe. Oyoki liloba na Nzambe na tongo na lelo. Bien-aimé, kosalela Nzambe lekimala. Amen. Ngana bakisi oyo mokambi alobi nabengaka priere ezali semence. Amen. Ebi mutu ntango alonaka mosali bilanga soki atali zamba avant sala soki oza fende ya okotika me atalaka zamba lelo te me kati na ye azomona mokolo akobuka mbuma yango wana ta bafourmi bazoswa ye ya kokata kaka lige ata banzube ekoti ye espoir na ye eza na nzube te me espoir na ye un jour na kobuka nde yango epesaka mosali bilanga asala bilanga yango Yesu akompare mosala na ye alobi la moisson est grande mais il y avait peu d'ouvriers alobi elanga eza monene ozoyebisa Nzambe asunga yo ozala mwasi ya mabondeli ozala mobali ya mabondeli même si lelo rien ne marche mais croyez que dans l'avenir yo kozala moto ya esengo parce que solo na nkona oyo ezali mabondeli tobondeli na kombo na Yesu Masiya ozobeta maboko ozodeklare ozoloba Nzambe apesa makasi Nzambe apesa yo makasi etowumela na présence na ye ozala femme de prière ozala homme de prière parce que prière na yo na liloba ozoba lelo eza ozolonda eza ozoseme eza na mokolo semence wana ekopima eza na mokolo semence wana kobuka eza na mokolo semence wana kolia yango beta maboko ya bien loba nkolo pesa na bakasi kaumela na présence na yo prière na nga na sosoli ete lelo kozala na yo ezabala kotambola na yo ezabala koumela na yo ezabala prière na nga eza sema nayebi un jour na kobuka mpo nazolona na mabele ya kitoko oyo ezali yo Yesu na mabele ya kitoko oyo ezali liloba na yo na mabele ya kitoko oyo ezali